Le chef, le consommateur de la foi, c'est Jésus-Christ de Nazareth, de la foi. Basali,
bayoka mbongo na yo batambolaka na baprincipe na yo odesefaka bango te natomboli yo lisusu mercredi ya lelo natomboli yo na nyonso ezoleka mpe ekosalama na ntango oyo tika kembo lokuma sanjolo ezonga epai na yo na kombo na Yesu Masihi ya Nazareti nzambe bomoi nde na ondima tosambeli boye amen. Pendant un moquet, pardon s'il vous plaît. Merci. Nalingaki premièrement na pesa yo mbote euti epai ya père spirituel nanga donc koko na bino le révérend Nukuta Miguel ici. Alléluia. Est-ce que ça la mutu mwako ndima mbote ya papa nanga na tongo lelo tamba pambola bino alobaki mbote oyo pesango na église na yokango na landango na de la voix TV na yebaka ekomaki amen hein? Voilà bango na mama Betty na bandeko nyonso baza kuna na Italie esika papa aza apesi biso mbote papa lobi na lalite nazo zela kaka natala à cause de la foi elekaki ndengeni omona ebele ya batu babongoli mitema et ya mwesali esengo ya ba vrai serviteur de Dieu pe ya vrai bana na nzambe omona bato babongoli mitema balongwe na kaya monguna baye na kaya nzambe. C'est ça qui est le grand délivrance, donc une grande délivrance katikati na ba délivrance nyonso. C'est la grande délivrance de toutes les délivrances otokoki ko sala na sena moyi eza ko changer vie ya mutu alongwa na bisika za akoma mwana nzambe. Et c'est ça je profite aussi de cette occasion pour appeler ça yo église merci pour la contribution na yo l'aime sous uniforme et passe au gars ko somba tout simplement pour ça la kaka décor moko na esika ba na nzambe ba kozwama l'aime sous elamba ya pasi mbongo passe dans mususu pe contribution na yo ya passe na ba fondo to za ko pesa pour na objectif to gagner milimo et au salaki penza effort ya pesa ta 100 francs congolais na yo s'il faut je le dis s'il faut le dire 100 francs congolais na yo oyo pesaki ezaki moduya po ete milimo bato bika. Donc nous sommes très reconnaissants na yo papa nanga maman frères et sœurs tikanza malola kanisa yo akanisa yo penza. Et un grand merci aussi na pasteur belge pour na marque ya confiance au sala biso oyebe sika po Yesu Masihi zo lokumu nde bisika pe zo mema pierre na yo tika mosala na nzambe na orchestre mobimba et nzambalola kantabino akantaba yebi nyonso tozaki na bango kuna bandeko Moïse Matuta bandeko nyonso bazwa occasion za na biso pe basali na nzambe nyonso y compris bana na nzambe. Et pour na silisa nazopesa merci à basali na nzambe nyonso ya église FC tous les départements s'il vous plaît tous les départements pour un grand travail de titan oyo au présentant qui mukolo wana avec un seul objectif batuba bongo la mitema. Je vous suis infiniment très reconnaissant, vraiment un grand merci et nzambalola mona bino soki nazaki na makoki ko sala musalo ngamoko nalingana zana tina na bino te soki boza pona ko talisa ete naza incapable ya ko sala musala na nzambe ngamoko namoni combien bo se sacrifier qui avant pendant et après na ba contribution na présence na mayele na nyonso ya biso oyo tolekaki na kosala. Un grand merci na bino nyonso, un grand merci aussi na coordonnateur de na biso papier dimbu o azalaki penza au fourré au moulin pona nzambe tata akokisa mokano na ye na milulu tozaki na yango et na suisi ko ba merci na communauté nyonso congolaise bauti libana mboka tozana bakolo salle oyo et pa wapi bautaki na France papa na biso Emma na maman Zozo bazaki na biso na cause de la foi papa na biso maman si pe bandeko basaki na protocole to monaki ba yodet bauti France yodet de la foi pe maman na biso Irène Malanda Mokisa toza très reconnaissant
et puis naya bienvenue aux anabiso tant nyonso ba préparatif oyo et pas wa bofandi naya Irène nzambe amona bina mona ba modile ba utaki aussi France ba tout nyonso to zaki na bino kuna ba utaki étranger pe bozana biso awa lelo lisusu tika nzamba lola pambola bino ba utaki Brazzaville ba utaki intérieur ya mboko bina kataki voyage na zaki na Congo central na yaki mba pona milulu oyo bino nyonso wana nzamba lola apambola bandimi nyonso ya De La Foi TV bana nyonso ya De La Foi TV obo lala kite ozo komela biso bozo komela yodet koloba eleme quotité à cause de la foi quotité bino nyonso bana De La Foi TV partout à travers le monde Yesu Masia Nazareth asala bino bolam ope bokoya ko soutenir biso na musika tika nzambo amona ba contribution na bino amona ba conseil na bino amona souci na bino pe prière bosala ki pona récite ya milulu oyo tika nzamba lola apambola biso nyonso tout esika tozwami amen yaya soto ko telema s'il vous plaît podotanga liloba nkolo pardon telema tozim kana J chapitre 11 na sepelio okoma J chapitre 11 du 1er jusqu'au 40e verset koma penda J chapitre 11 verset 1 à 40 maintenant otanga verset 30 to sauter na papier diga totangi 30 à 31 to sauter totangi 34 à 36 mokaina J chapitre 11 verset 1 à 40 wana yo koma biso na papier diga tozotanga 30 à 31 pe tozotanga verset 34 kino na 36 J chapitre 11 verset 30e, je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jephthé fit un vœu à l'Éternel. Jephthé azu ekateli epai na nzambe et dit, pe alobi, si tu livres entre mes mains le fils d'Amon, soki opesi na maboko na nga osali ete nga na longa liboso ya bana ya Amon, quiconque sortira des portes de ma maison au devant de moi, oh nani oyo akobima na ndako na nga liboso na nga oyo liboso moto akobima à mon heureux retour de chez le fils d'Amon, oh nakozonga kana nga ya esengo ko uta ko bunda bitumba oyo nazosalela yo fe soki osali yango boye tango nakozonga lokola molungi tango nakozonga lokola vainqueur na esengo nakozala na yango sera consacré à l'Éternel. Oh moto liboso akobima nga nakobonza ye epai na nzambe lokola likabo Et je l'offrirai en holocauste. penga nakopesa ye lokola mbeka. Alléluia. Verset- Alléluia. Amen. Ya fanda siko biso to continuer. Oh. Le banzambe eza bien. Eza bien. Et c'est mon pote ndimela masia oyo ye moko azali lobela tanzoto. Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Verset 34 papa diga. Verset 34, Jephthé retourna dans sa maison à Mizpa. Jephthé azosonga na ndako ne ko uta ko bunda bitumba na ndako ne kuna na Mispa. Et voici sa fille sortie au devant de lui, Tala na boye mwana na ye ya mwasi azobima pona kokuta na papa na ye. avec des tambourins et des danses. Azobeta ba tambour pe azobina na esengo. C'était son unique enfant. Oh, ezalaki kaka mwana na ye moko mosusu azalaki te. Moko kaka azala na ye mwana moko. Il n'avait point de fils et point d'autres filles. Azalaki na bana ya basi te, azalaki pe na bana mibali mususu te. Kaka mwana moko ya mwasi ya azalaki na ye. Ya mibali bazate ya basi misusu bazate. Kaka moko oyo. Dès qu'il la vit, Tango amoni mwana ne ya mwasi, il déchira ce vêtement oh akati bilamba na ye et dit, pe alobi. ah ma fille, Oh mwana na nga ya mwasi, tu me jettes dans l'abattement. obwaki nga penza kati na pasi. Tu es au nombre de ceux qui me troublent. Oh namoni oza penza kati kati ya bato bazo pasala nga pasi makasi. J'ai fait un vœu à l'Éternel Nazwaki ekateli liboso na nzambe. et je ne puis le révoquer. Pe nga nakoki lisusu kolongola yango te. Elle lui dit, Alobi na ye boye. mon père, si tu as fait un vœu à l'Éternel, Oh papa na nga soko swaki ekateli liboso na nzambe. traite-moi selon ce qui est sorti de ta bouche. Oh salela nga lolenge oyo ebimi na munoko na yo. Esalama ndengo lobaki epai na nzambe. Maintenant que l'Éternel t'a vengé de tes ennemis, Oh tala siko epai wapi yawe nzambe alongisi yo liboso banguna na yo. des fils d'Amon. Bana ya Amon. Amen. Tokobetelo bankolo maboko s'il vous plaît. Merci.
Bien aimé, na sepel na kabula na yo, maman likambo oyo, Zamba tchaki na cœur. Depuis mon collègue lundi, tout ça qui de l'autre côté, et na sepel là qui likambo et pambola yo. Vous savez, l'Éternel Dieu a plusieurs manières de bénir le peuple. Et à Salibiso, de la foi à l'Obaka et Nzambe à Kokisaka. De la foi à Zanama Kokite à Kokisa, Likambuna Katsabomo Yabatu. Naza tout simplement na pouvoir, oui, Pesamelie et pas inankolo Yesu Masia Nazareth, Nzamba Kondimanaye, Natina ete aloba maloba, e maloba wana, moto akondima yango, na motema na ye, e ye moko kolo ya milimo akoka na kokokisa. Bien aimé, nalobi na thème oyo, un vœu qui touche le cœur de Dieu. Un vœu qui touche le cœur de Dieu. Bien aimé, vœu ezali promesse oyo muto sali et pas yanzam. C'est juste une promesse faite à Dieu. C'est ça que nous appelons un vœu. Un vœu, c'est une promesse faite à Dieu. Donc quelque chose, promesse na promettre nzambe. Et lokomoko quelque chose, et lokomoko songolo, on a ebisi nzambe na ko salela ye. Yango ba bengi yango vœu. C'est juste une promesse faite en Dieu. Fait à Dieu, yango ba bengi vœu. Bien aimé, mon thème est sa source et pas makambo fandaka. Tolobi vœu oyo ezo sala pasité, mais tozolo ba un vœu qui touche le cœur de Dieu. Vœu oyo wapi et koki tozo simba mutema na nzambe. Bien aimé, motema o tozolo bela eza motema mutute. Oyebi même na motema na yo, lorsque les choses n'évoluent pas, lorsque moi ba complication, lorsque oki sango moko ya mabe, yaya ata douleur ezomi na lokolo, ezomi na loboko, ezomi na mutu, mais charge nyonso yaka ofana mutema. Litoye yoki sango, litoyi mute yoki sango, mais douleur mutema mutememi. Oyoki ba lobi ma bepo na yo, pasi wana litoyi mute yoki sango, mais litoyi ebe oyi kome ma douleur. Douleur eke kofanda na kata mutema. Douleur et trouver place na kata motema. C'est le cœur né et souffre lorsqu'il y a un problème. Et motema pe tango ezwaka sango, lito ezwi sango, mais lito ezoninga na te pona esengo. Mais motema nde eyoki esengo, epesi accès na nzoto, nzoto eningana pour que gloire esonge pa ina nzambe, pour que es manifester esengo o efandisami na kati ya motema. Bien aimé dans le Seigneur, tant on lobby un fait qui touche le cœur de Dieu. Et kateli oyo promesse oyo ezo simba motema na nzambe. Et sa promesse n'importe quelle promesse te. Et sa promesse au mutu andimi yango de tout son cœur, andimi douleur à promettre nzambe. Douleur et loko moko zo senti na kata motema na ye. Bien aimé dans le Seigneur, tu peux faire une promesse à une personne en disant ngai nakoya koboma yo. Et ça aussi promesse. Va promettre papa. Mais mon Dieu peut si promesse wana. Na monte mané a yo que sengote parce que promettre le ko bien te. Et ça na batu baloba. Na yebiso abengi mutu na téléphone na promettre. Na yebiso yebango ngam kono kutana na yo. O mona makamno sala yo. A promettre ye. Mais promesse wana e meme sengote na kati ya motema. Et ça na mutu mususa zo promettre mutu alobitala. Yo kanga na oya wana. Nde na oya wana. Yebaka ngano to obebana. A promettre mutu ki na oya. Mais promesse wana et porter joie na kera mutu. Mais na ina bisa bien aimé, ve o ezo simba mutema na nzambe, eza ve o esala ka passe tango ezo salama. Promesse oyoyo, eza po sala nzambe pasité. Écoutez bien aimé dans le Seigneur. Na ebisio awa tango muta lobi likambo mabe pono litoyo yoki, mais a promettre yo likambo mabe mutema yoki passe. Mais awa eza contraire ya makambo na zoloba. Nga o nazo promettre ngande mutu na somona pasi, mais esengo ezo sala ya motema ya moto o nga na promettre. Mais nga o nazo promettre nazo ka douleur. Je sens maintenant que na esengo, mais nazo ka pasi ye loko na promettre mutu. Mais mutu na promettre a osepela. Nazaka na papier moko. Maintenant na choité. Lokola yo pour que nous sale examen c'est un papier duplicateur. Si qu'on a papier duplicateur na nango ya ka moko.
Ngape nazaki na makambo ya koma. Mais j'ai pas de choix. Na pesi privilège pas na yo. Je dois papier oyo. Na pesi na esengo. Mais je sens en moi, il y a une douleur. Il y a une grande différence entre la joie et la douleur. Je suis dans la joie de te les donner. Mais je sens une douleur au fond de mon cœur. Et cette douleur-là, et qu'on la communiquer dans des quoi à suite. Mais esengo wana, il y a moins qu'on communiquer muto yo à suite. Est-ce que ça vous comprendre? Bien aimé dans le Seigneur. Bible solo banamuka na juge place totangi. Eza na mutu moko pe asala promesse pa ya nzambe. Na kombo ya Jephté. Jephté abotami bien aimé dans le Seigneur. Na famille oyo bana bazaki na kati ya libala. Baboti bana na kati ya libala o babengi bana ya femme légitime. Mais Jephté akebotama pa ya mwasi ya makango. Mwasi ndumba, mwasi libanda. Na sepelaki na papa na Jephté na première partie. Parce que moi, je se retrouvé dans la famille, ce qui veut dire, papa ne mutazwa ki autorité, ya koloba bana nanga, to mwana nanga Jephté, afanda esika moko na bandeko na ye. Parce que mingi mobali azana libala na mwasi na ye. Soka boti libanda, ezalaka ba karar. Oyo ka mama ke loba zwa mwana ona ya kufanda ezalaka imperar. Mingi ezalaka mwasa siliki na ye. Azaku na posa mama wana te, ape na posa mwana na ye te. Mais na moni Jephté à se retrouver na kati ya ndaku ya tata na ye. Na sepeli na papa na ye parce que c'est son père qui devrait faire ça. Ya koloba ke ya kofanda na ndaku. Mwana fandi na ndaku na bandeko na ye. Bien aimé pendant que ba fandi na bandeko, tamoko komi bandeko na ye ba komi diabolisé. Balobi maintenant auto fana ye. À d'autres termes, na peso terme okoloba ngote parce que ça bizarre na mwana na nzambe. Donc bakoye ko benga ye demi-frère. Tobotami tata moko mais maman moko te. Et si na ebisa église ba mot français musus et ça malamu te na un chrétien akwa ko employer ka yango oko benga jamais ndeko na yo bobotami maman moko tata moko te to tata moko maman moko to benge demi. C'est l'abomination. Mutu nzamba sali yo so benge demi. Oya sa lokola yo akoka lokola yo etala na nusoni mama na bino abota mwana moko ndeko na bino wana ye mtasunga bino na famille siko ba telemisa ye wana oya sunga bino yo tanga classe présenter na miso abato loba o demi frère nanga obenga ba demi po ba obane lotet oba bota makota mama wana famille ya passe bino siko bota mana tata na mama koto bonga mwa muke yango benga ba oya kuna ba demi frère ba demi sœur siko oya wana tangisa ko classe ozana pouvoir de présenter demi sœur ofana pa na ye bobotama mama moko tata moko te ou bien tata moko mama moko te ofanda pa na ye allez ça quoi let's ça tangisa ko classe allez siko ba pa ye au za pa na nyango loba pe na za pa demi sœur na yoka lo le na za pa yana bi za pa yana poza na mwelo keba chrétien kolana mutu pona profiter boya français wana muta tunio oyo nani c'est ma sœur c'est mon frère histoire esili ko bakisa ba mon français musute makama ba demi na bomoto mutu andambo azalaka te français amabe mutu andambo ala te c'est mon frère ngana corriger ba français wa ye moku toyoka lisolo ye moku tu soki président français na ebite so za solo toyoka mo otobenga sentinelle etikala kana féminin po asala discours paré ole aloba un sentinelle loba une sentinelle balobi mais c'est le français ko sala erreur na français ce qui veut dire ezakaka la sentinelle le roi sentinelle la mobile bobenga la sentinelle bon songa na changer on t'attend dem na sala na longoli demi atato botama na yo atoza o cousine na biso na obengo sœur oza frère makamwa ndambu ezali susu pe. Tu peux réaliser que moto tozana za demi pour nabiso. Aza un frère complété. C'est un frère demi, un demi-frère. On lui tato lingue les boules. Surtout tike awa un jour to kablane héritage. Lem soupe yosa awa salango. Biso bakolo pa biso to botami tata ma biso ne bana mama liboso. Biso ne to ozwe belé. Wela biloka mukili. Mais on s'en qui peut l'eau la toko lela na biloko mukili wana. On s'en qui peut l'eau la toko lela. Où est là premièrement s'il vous plaît, le royaume et la justice de Dieu et le reste européen ça met le quoi matabis.
Yo sa o lem sonyo ko la bande kona yo. Oh papa na bino bota quelque part. Maman na bino ya na ndeko na bino moko mwasi ayaki ne na libala. Mais yo so beta to lobi mbongo eza ya papa na biso. Oye papa ne lem so azate, lem so papa na pas ne lote. Oza a na kase église. Obina bien. Makamnyo so sala bien église. O pesa pe bo franda bien. O soutenir ba action. Mais tala siko no za na bande. Tala no za na bande kona o wana. Bien aimé, c'est le temps. Il y a comprendre muto zo négliger le lo. Lobi ne oye bien ngote. Lobi oye bité. Chefté ba lingeli eboul ba lobi non. C'est un demi-frère. Il ne peut jamais hériter l'héritage de notre père. C'est le temps. Yaya to fongo mami stop benganaye. To benganaye. To benganaye kende. Yaya ba zui chefté. Na temps ya faiblesse. Ba bimisi na ndako. Lem si yo posa aussi ba bimisi na ndako. Lem sosa awa wasi ba bimiso na ndako. Lem su place ofanda bana ya tata wana, bana ya mama wana, bandeko wana balingi yo lisusu te. Lem su ba bimiso na ndako parce que ça locataire, ba bigi locataire na yo zo futa te bima. Il y a pas de problème bien aimé dans le Seigneur. Bima et ça elo te me yebaka elo moko. Soko za toujours na alliance na Nzambe. Ya ba obimiso lelo, ka bato ba obimisa yo, ba bato ba ko ko luka yo lobi. Aba so bimisa ba komaka date. Pas comme à date, il y a bien aimé dans le Seigneur. Tika basalo bazo sal. Abimisi ye chefta kenda. Ya chefta tangwa ke. Comme ina tamo ko boy. Et loko nzamba chakati na ye. E bando bima. Tala ba français mon s'appelle na bango. À quelque sorte le malheur est bon. À quelque sorte le malheur est bon. Yango nzambe ko lokola a généraliser na mayela ba français nyonso. Alobi toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Yango bakisa alobi na circonstance nyonso kumisa nzam. Bato bazo bimiso, so bazo ye bate bazo tindika okekuta na lipamboli. So tali amour ya Jacob et pas ya Joseph. Joseph na ke Égypte te. Ndena linga kona zona kimkono na tongela onzambala. Ya ba couleur rebelle mwana na Égypte ke sala nini nga papa no na za aw. Babylone muso mona ba oloba no ndeti ba oflater yo. Soka bazo kanga opo koma na destinée te. Yango na ko tambola selo penser à mutu te, mais tambola selo penser ya Nzambe. Makamso talolobi te. Na pa na biso. Omuna ser pa na bango liaka bia lata bien, ape vanta. Aswana na bato. Frère wana pa na bango lokola papa na bango tikele mituka, atambola na abuda ka bato. Eza tata na eza yote. Yo pesa la makaso so oya, ya yo. Chaka lo le no père na dae o mona nengo osutuka o sanga banzelo bimela parce que banzela nyoso mona na kozali kolo pana bozwi ya tata na bino yango batabona sambela moko papa okufa limbisanga penda ba botola nyonso parce que ça l'accomplissement liloba Bible lobi l'orgueil précède la chute. Comment na nga mabete na lobi ka liloba Nzambe yosa ausa kalolendo po mama na bino azamuta mbongo papa na bino azamuta mbongo na lobi mukolo papa ko kufa baboto la nyonso o bandela sko fina ya zéro na lobi accomplissement lo banzang l'orgueil précède la chute mais o bana komi kitisa ata papa kufi nzamba bundela baon yoka ya babimisi yake je peut-être makenda ke loko za ino kati na ye eke ko bima eza bisika mususu esengeli ko so senti kati na yo osana kati ya prière zo kana bima ya kutala richesse mboka wana te kutala bilengo zo mona sika wana te soko senti na bima ya sala nini bima parce que so bimité nzamba zolo loba ta ekokana nu te mais soki ta ekoki ya bima biso ba osoto bima kite biso ba osoto bima kite soto bima kite soko nzamba ibata na suka mboka okokoma leader ata na fin fond okoma ba français balobi au royaume des aveugles les bornes sont rois makamsu fo bima Joseph soka pou bandeko na nzamba moni te papa bolingo leki mena sima mutema bandeko ne bo déranger ba déranger mais lokuna mwana elaka kufa te baluki ba bomi ba koyika ko boma ye te suka na to teka nzonde ba oteke ba ba kanza ba ko libre wa ba teke abo tekinga mukobo yo kanzala boya ko luka ko sombe pa ina nanga aba oteka yo ya ba yo somba ka pa na yo nazo kama ba teki mutu me ba yo somba pa ina na yo aba o conjuguer verbe avoir ba peke verbe être j'ai merci ye pas à être
akei akoma guerrier abundaka bitumba baluaka ye nzamba bimisi sema seza ekati na ye so azaki na kati ya famille elinga obima te yaya akomi obunda bitumba do batu bakoya toyi koluwe ni twana bitumba na batu songolo d'accord to sala ba corps bayokani bien bakei akeko bunda so ka longi bofuti ye azongi na ye siko nzamba bolingo a permettre na famille na ye bandeko na mboka na bango bazwi problème des fils d'amour babandi ko bundisa bango bakoka te bayebisi bango yana mwana mobali moko bunda fort yana yaya moko maître soka bundi bitumba longa bamboka nyonso bozomona ba ye mtabundi la bango aza wapi wana mboka songolo bayambango bakoma kaka wana batala boye Jephté lokwa na film ya ona oyebisa batu bandale ndi na lobi omoni bato ba onyokolo lelo po futela pa na bango ya ba oteka bango lopango to papa na bango akufa ba oteka bango lopango tamba oteka bango lopango bino sikote na bino sibosomba sikotamba oluka ndaku ba ya oluka ndaku commissionnaire omemba bango pa na yo commissionnaire omemba bango pa na yo na omona ngolo kwa na filme commissionnaire omemba bango pa na yo siko nzamba permettre mukolo liboso yo ozala te mukolo mibale pe yo sala te batali ndako basepeli nango eza vide karo ya bien oya bango kuteza ina karote ya bango eza ina mo bampuku kutu ndete o ba témoignage awa ola ndako ngo fola na ba catch fola na ba catch ah ba témoignage monsieur eza bien passer omiyela ite témoignage bampuku balia batu makolo na ndako wana fa mutala la fola ta catch do obima ko ina ba chaussure no ko ola na ba chaussure nao poso banga makolo ba oliango alobi mpuku alia na miel ah dosona famille na boape na joueur ala ina botine balie na ba crampon yoso ah ba témoignage nzamboyo nzambo azana pomo Jésus-Christ Seigneur ya tala mutu ko su pourquoi yoka conseil te atole li bampuku podi bo sanga boy bampuku na ko complete nga na mutu ayoka te mpuku ayoka ote akoya atola akoyaka akolia akope mpuku stratégie azolia zo sanini azofula wana yokuna bangozi osutuka na tongo boy matambi sekenda kibi tambi nyonso sekei omona sera ola taka ba basket na mozo yebate mwana tali papa mbete koma table makole koma nourriture oso yolali ka mpuku aye akambwane osila ola pe na ndako karo mpuku afanda te karo ya bien moya atimola ezate ba yesu ko ba eko luka ndako premier jour batali ndako commissionnaire pas commissionnaire ugande bazana litoyi omoni mo eza vide tanda one ya bien to sepeli ya ndako kitoko moye te ya solo ya bopesa garantie okolo na ngwa te responsable azate nzamba zo permettre ce zo benda bango yo mo na bango théâtre bolinga ngate air moko derara eloko le sala manonga na opusa o mulai babe ngo suspense siko nzamba kota suspense na vie nao basolo ya penza bonza mazo empêcher ozalaka te po akota bango elenga ndako emata bango emata ndako angoyo mais mutu ba opesa mbongo azate deuxième jour ba yeli sus po a se déplacer ka siko toka mutawo mema me mbongo nzambe mutema na bango bakutana na yo troisième jour chiffre 3 tamba yeka boyo sana kati ya ndako obando tala moi TV hein samba sungesa la tamu kolongo zota la cause de la foi na 12h wana na antena o tala penzo zotala o akake no koko nini commissionnaire entre commissionnaire toyena batongo ah d'accord ministre mo mukeka na otano pasteur na biso na ko no iloba nzambe ba ba fandi tant commissionnaire a bimi abi azali nzambe yoka nzambe merci siko batala ka boye osili sozo bima tango zobi omona ochelinga ngo tango zobi makaka webi siko wana ako tala ka yo moko te atali yo atali commissionnaire azolinga tuna yepe ayesu pona kozwa ndako
Yesu aye kofutela ndako na sa motema oh ya ko landa biso bo ndenge nini moi pas tuna ezate yo a commissionnaire hein na sepeli siko na sa penelo ko so basala. Alléluia. Ndeko na ngai so basala makasi na makambo a tourner pena teo pena vos présentation son en salon film pena fois la commissionnaire na fois za isobe ya yebine lo te mazo présenter avec plaisir pas olia commission na ye avec responsable ye yo mo zo comprendre suite hein abana kai mo limbisanga na auto ngana lobino elote hein ngana lobino eloko te mais boye bakake auto lo na ngo to sanini to buka et ça la melon de ngono de Jésus Christ de Nazareth et ça la melon de ngono de Jésus Christ de Nazareth na lobi muto abotola yo fiancé na yo à cause de la foi à mon na mobali a bien soka ye kuna si bas divorça po azwa ki mobali na yete alata numéro na yete akoka ko supporter douleur te alongola ngo na nzela divorce salama po azwa mobali na yete siko yo ba mondo na oya yo nzamba pesa yo ya botola ki yo kanseke sila nzoka botola ki ya yo te aluka inda sana problème na yo sans le savoir akuta yo wana ya ye divorce ta yo soke na tribunal asoka sango yo soke na commune yo soke na bureau quartier basoke kansali bala civil na yo à cause de la foi ils ont continué et salamela motomoko et salamela motomoko azondima et salamela frère moko azondima et salamela yo à cause de la foi ce que c'est à cause de la famille simbate mais à cause de la foi en Christ et salamela yo nazolo ba onction à cause de la foi atoya kito zalaki en péché banda ko vivre onction wana siko banda ko vivre makambo ya Bouddha siko o salama na Bouddha e bando salamela yo que l'onction descend au nom de Jésus de Nazareth abotola kayeba ita botole loko ya yete balongoli etinique bapakoli makila bazwe bate Joseph azaki na promesse ya kati ezaki lamba te babotola onyonso me batikela motema erreur basala batikela motema parce que motema na yo ekosimba motema nzambe na nzela ya ve okosalela nzambe lelo na nzela ya ve histoire ekosalama est-ce que mutaondima zalia motakondima ganga na ye pose bele ya batute menaza na posa bolamu nzambe eko kisama emoni sama batu bandima ke de la force la kaya ya nzambe so ba ondima na liloboto olo bate bandima na misala. La Bible dit ce n'est ni par la force ni par la puissance mais c'est par l'esprit de l'Éternel. Yango mutu moko makambo endimisaka yo yaya mutako uzwa mutu na ndaku na ye amema eti na campagne eza de la foi te eza TVT mais eza molimo mo santo nzamba osalaka ndeto yokana nzamba osalaka lokola bakor oto sinya osinya bakor na batu ba décevoir yo mais ozo sinya na nzamba o décevoir yo te soka lobi aneo ekosila te aneo ekosila te ekosila te eloko so tungse ko ina ope ko changer nzamba za lolenge pela sale la kapato asalelo na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth te na atmosphère ya molimo mo santo esprit de Jésus-Christ à cause de la foi soko zo ina Bouddha tozwango parce que awa eza Jérusalem to bandinde awa na Jérusalem Jefta komane maître akomane ko bunda baye penza boye batala bo mutu bazoluka Jefte ngai yoyo babiloka bakutana na artiste nzamba ebe fana za la comédien non sale lango bien bino ba olukanga mais na ebité parce que ils ont bino relation za la sou na moment de faiblesse pour mona kinga yupamba nzoke lombe azalaki na ngai papa zona micro wana pas blesse ba mona kinga yo sans valeur nzoke lombe apelisi mwinda pe batalinga wana lobi yekutu mobola masusu bakisi na nzoto ya Zoka yawe azalaki na ngai bamonaki ngai oyo sans valeur soki lobe apelisi
ebatali ngai yekuna seke wana lobi yekutumobola mosusu abakisi na nzoto yaye ninyamba malonga ekoki mpe kondima na ye bayebi te na nzela de la foi mabota ebele ya mokili ezopambwama bayebi te na nzela mayaka mabota ebele ya mokili ezopambwama batolakinga pamba soka yawe azalaki na ngai bamonaki ngai oyo sambale soki elombe apelisi mwinde ebatali ngai yekuna seke wana lobi yekutumobola mosusu abakisi na nzoto oya ye ninyangwa malonga ekoki mpe kobima na ye bayebi te na nzela na yata mabota ebele ya mokili ezopamba. Merci. Alléluia. Merci Yaya. Bayebi te. Bayebi te. Hey! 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 Elobana ko passer beige. Natuna na nani ngako papa te mama te. Natuna na nani. Natuna na nani. Alléluia. Ngako papa te mama te. Natuna na nani. Wapi nzamba de la foi. Nzambo ya benga kabatu. Poba yako yanga nesika moko. Nzamba de la foi comme nzambe na yo. Parce qu'il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Il est le lion de la tribu de Juda. Le seul grand vainqueur de Golgotha. Je l'aime mon Jésus. Je l'adore. Il est le grand vainqueur de Golgotha. L'homme qui a bouleversé le monde. L'homme qui a changé le donné de ce monde. Le monde qui a institué le temps. L'homme qui a existé avant le temps. Avant le temps, il a existé. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Je l'adore. Il est le merveilleux. Il est merveilleux. Il est Dieu tout-puissant. A changer l'histoire de vie na yo. Natuna na nani. Nako papa te mama te. Yesu salanga bola. Ah Yesu masia sala mutu moko bola. Baza awa. Ba jefte moko baza awa. Ba jefte moko baza awa. Ba jefte baza awa. Zamba sala bino bola. Zamba sala bino bola. Zamba sala bino bola. Oya zone nimere salama. La foi kondimeza liboma na kotika yo te na pe ko accompagner yo te makambo accompagnement nzamba ebisanga ndenge mususu nzamba loba na ngate na accompagner yo mais grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie, tous les jours de ta vie. Na lobi lelo ezapé parmi tous les jours, lelo ezapé parmi tous les jours. Yango na so loba à cause de la foi. Bonheur na yo et accompagner yo. Bonheur na yo et accompagner yo. Oh, la faveur imméritée de Dieu que nous appelons la grâce. Alors, voici le bonheur et la grâce. Nalobi grâce ensemble accompagner yo. Et pas iba ki yo ba ko luka yo. Et pas iba ochola yo ba ko luka yo. Oya lobo ko bota te. Aya ko talo na maternité marokota te. Pas ko empêcher ye. Baka ko bota. Bako permettre te ya kota. Boyemi baleka moko akota. Mais babo yaka wana ndima te yo bota. Babo yaka wana ndima te yo mona kembo nzambe. Wapi mutu nazote ya sango malamu. Wapi mutu ondima ngona oyebisa. Wapi mutu ngwa makambo. Ngana zolo bande zondi mandenge zo salama. À cause de la foi. Oh, yaya, okolemba ba pampex. Okolemba ba pampex. Okolemba yango. Naba oyo babanda ko lopa. Bako luka ko flatter na ko mema kolipo na mwana. Bako changer. Oa jefte. Oza jefte. Eh, nana ko tika nani. Et ce qui coûte ngana yo orange. Et ce qui ngana mo simba ezate. Parce que celui qui est à moi s'appelle le lion de la tribu de Juda. Bongo yo ntaba yo tellement liboso ali outi wapi. Oko ça complètement dévoré. Parce que Jésus-Christ est Seigneur. Je l'aime beaucoup. Il est le véritable Dieu. A réalisé de grandes choses sur l'amour de Golgotha. Talaba déception. Tikana ye kamera nanga Yesu Masia Nazareth. Zambo ya tombolaka. Pe mokile kamwe na gangi na kokamwa. Eza Yesu Masia Nazareth. Oya zondima. makambo ya accompagner yo makambo na oloba.
makambo na solo be accompagner yo. Alléluia. Boye ko lukanga yo kasiko ya na ibite na te yo ndenge nita na ka makambo muko ba bengana kiye bango ba bengana kiye mais muko ba ko luka yo ka balobi to ko luka yo obundela biso soki olongi ozalaka chef na biso te. Donc yo ka ya yo ka passer tana soki olongi olongwe demi frère o comme un peu frère simple te o komi mokonzi na biso omoni yaya oya boyaki héritage oya boyaki yoswa yo nde mutu kopesa ye yo nde kozwa héritage yo nde kokatela ye ye kutu abande koboya kokatela yo abande koboya yoswa mais cette fois-ci yo mutu kopona soko kopesa ye to kopesa ye te parce que soko mokonzi chef qui décide, c'est le chef qui décide. Au salon mokonzi na biso mais baba no boy richesse oti ya na ensemble na nzambe koloba na komba Yesu Masia Nazareth eloko ba opimela yo bango pe ba perdre yango eloko ba opimela yo wana ba perdre yango na lobi eloko ba opimela yo bango ba perdre yango aloba mutuka nanga yo matate mais mutuka ngo moteur beta ekota na garage atambula makolo mais tango otambula makolo ayo mona yo pe bien na volant ya na bonde na ba jeune sœur pour ça esthétique na volant yekola ka déjà libela yaya luka auto école na yo cap to salo école to ko former batu ba kumba mituka et ça la formation ba homme na ba femme de la foi oya zondi make lobi akomema tala mwana mwaza tazo mema kechi apamba asopi mwa suki na ye yaya mwa kechi wana azo mema yaya eya nango spécialité eza manzanza basangisi basali yango babengi yango mutuka le msu mutu aosala yango cultiste bongo yo chrétien kobanga mutuka na eloko nini yango nayebisi nzambe na lance défi sikofana longa mpe na kechi mpo lokola lopango ezwami a cause de la foi leki et comme si on a un nzambe tata pesa mutuka ya kilo na nanga pona Congo ba respecta mutu nde ba omona e batika pe koloba nanga yo keba na kopanza ba kazinga chauffeur taxi na nyoka ma fils mosala nzambe ozomona ye na nyoka ma mais siko salini ekoki na on a zwa ngote mena oye biso pona ozwa pona yako tika mutu te tuna kapie soto tambula mona bisi ba monseigneur tala chipo kitoko mamu to tamusa mu bakano na kata obeta banzembo zanga tina mais bible zoloba apesi bango pouvoir ya ko amasser bakangisaka mais ba yo pesa ngo pa na biso otoza ya nzambe liloba nzambe mko ekoma vina yo nyoso ekoma na pete liloba nzambe kuti kondima ekuti ko banga nzambe c'est fini o eshuaka po banga nzambe te mukolo so décision ko banga nzambe et au sali nzambe confiance ba porte bando fongoma na pital ou fongoma yo so kota mikolo tsoleka to uti chantier to yana papa pia soda to zo yana bande ko msusu nazo ngana kota na leka ka bona mona 207 moko yo keba yo mikoloka ngana bi déjà ko bi yo ngape na la mo anjile yana ngo yiteti ya soin pour ngam na priorité. Il faut la senganga s'il vous plaît na kokota yo keba yo ngana yo te seke ngate alobi yo keba donc ngana de la foi sobe de la foi keba yo ya ngate na avancer abakisi yo na oyo katena ko panza o papa na kitaki na kiti taka to na soda far de ses frères papi papa akiti donc bakiti yo yo imotade passer de la foi pardon pasteur pardon libisa pasteur. Dans la région na Congo ba pesa mutu respect nde bazomona na loko azana ngo so osaka mutu ba présenter otene loko valeur ba to pesa respect te dans ce ça qui type moko ya noir alingalo bateke ba yo na opanza po ebitena na sana na kati mamonika taxi kechi mo ya pembe abi ofeza ka ba masa na biso ya Kimbantseke Sainte Thérèse papa na mona maka comme ça lobi yo wali boma David a quitté Penzate, mon collègue Zaki Pierre, n'a pas quitté un style comme Yesu. Au Pegisi mais petit que babomba mbeli. Pour ça tu vas français sur côté cimetière, moi sali boy, kataka na ozongs. Moi quand je suis en brutal, on dit que bazala bakaru tabakinga san, a sali déplacement, al ngai ba kuten
na transco nga pe siko na bite na otikile te na avancé alors yo liboma David akita tozana fa papier dimbu bango nyonso tozana ba cap ba kita wana David a giflé yo ka chauffeur ne yo po yo kakate ba tuna omoni siko impolitesse na yo nga David tika na sa motema bon monde ti po mutu muso ayoka potamba tanga zui giflé nesila comme bolimi sanga kasinga na yeba kite oyeba kite mutu zofi donc est-ce que mutu faut pesa mutu respect faut yeba ba respecter tout le monde. C'est pas que pour une personne respect on a boyaya mutu so mona inutile ozo we pesa respect lem sous lobe ko sana fi ko leka yo respecter tout le monde parce que oyebi lobe mutu te mutu oba boya ke azwa riche azwa héritage ba comment yebi c'est d'autres termes soko longi yo ndo kabulela biso ndamu ndengo lingili ezala tanga de la foi ndebo osula bo regretter pour mon colonel ezana compte ya mutema mabete ezana compte ya ko éduquer mutu et à combien il y a 5000 besoin moko grand frère était ou demi frère je vais t'allobi d'accord il y a pas de souci ake consulter nzambene on ma kamsu ya tomba fingi oyebi au fur et à mesure bazo fingo mingi au fur et à mesure pe lukaka nzambe mingi quantité ya problème et ça la quantité ya prière mutu azana sako mimoko fufu so binzalele kinga na beta 3 kolo achema ya 3 kolo na sako mimoko poto uteza mwa kilo ya aomela miliki ko ya ko fufu me comme lokwa miliki ya mai donc tant ozoyeba likambo ezoko koma mpasi na vie matisa pe niveau ya prière matisa pe niveau ya kondima et puis matisa enfin niveau ya kobanga nzam ko matisa prière o mati foi mais so crête nzam ezate zéro. Est-ce que vous comprenez ça? Bible o mwezo na ko makanti monde na bato sugisha lelo yoka yaya Jephté alobi d'accord à qu'est-ce qu'on considère nzambe na yoka à qu'est-ce qu'on promettre nzambe Seigneur ce qui au permettre na longa ba fils d'amour pona bato ba eko lukanga d'autres termes omoni de ba humilier kanga yonde mto zwingo tombolinga okomisinga na valeur siko liboso na bango ya soki na échoué ce qui veut dire na ozala humilier davantage soto yebaka Seigneur, défends-moi. Défends ma cause. Soutiens-moi devant, Seigneur, mes ennemis. Ce qu'on permet na longi, son en zonga, na esengo wana. Mutu alipo so bimaka na ndaku nanga. Tonga na okota kaka o akobima. Na opesa eyo. Lokola mbeka asalelo. Nzamba yambi ve. Un ve. O esimbi qui touche le cœur de Dieu. Ve simbi mutema na nzam. Nzam labi certainement cet homme il est d'une na kwa ko simba pe ko kokisa posa mutema na ye. Bien aimé nzam akamusus ko suksa una prière te. Ko suksa onga na kobanga nzambe te. Ko suksa ngo pete ya na kondima. Mais simba mutema nzam. Ana zwa temps ya kolela azwa mwana te. Le talisingana te place ana zaki lisumu. Na tango kala polygamie ça qui permis mais Anne était la première femme Penina azaki mbanda mais Bible soloba Anne a son tambola bien tango nyoso na temple très tôt elle est dans la présence de Dieu mais réponse exacte mais lorsque elle a été révélée en disant Père le jour où tu me donneras un enfant non sacrifié pas na yo nzamba qui prévisa Anna onyoko mapamba solo baka ne bandeli mais Penina azwata liloba moko te liboso na yo mais parce que oyebaka te ke nzam na zape na posa bato ba omekanga raison pour laquelle il a dit mettez-moi de la sorte en épreuve et au monde na sono fongola maningisa te comprenez ya na te akoba ba makamu nyonso Matthieu na zote yo Matthieu nzama pesinga après à cause de la foi. Je priais, je disais un grand merci à ces dieux-là. Voilà le message pour mon peuple. Je mercredi une partie. Pardon, lundi. Mais
va profiter de ma terre. Nga apesinga bokonzi loba. Le reste c'est moi. Na établi rôle de la foi le quoi sentinelle c'est quel azoloba. C'est à toi maintenant ya koloba. Yo loba. Oya ko sala gloire à Dieu. Oya ko sala te. Pasi na ye ko tomber likolo na ye. Mais oyo soko lobi te. Makamu na yebi so ba nga ba nyoko mi na passe na kotanga passe wa likolo na. C'est écrit dans le livre d'Ézéchiel. Akebunda bitumba. Ve simbi mutema na nzambe. Na kati ya Bible ezana bato ebele basala ba ve. Jacob basala ve pa ina nzambe. Papa dit que zona Bible moi rapidement, pardon. Soit Bible mko na Nombre chapitre 30. Totanga ilo bankolo ya. Écoutez, Nombre chapitre 30, soit les chapitres. Vous allez remarquer que les gens bato ebele basala ba Jacob basala ba ve ba tonga. Ba monument baloba na nzambe na sali fe soko longi singa na pesa yo tim Abraham aloba na pesa yo tim ya bozwi na nga nyonso je te donnerai la tim de tous mes biens sala fe isana koza lelo za église mususu mais osala ka ve na église mususu église osala ve okokezo kima ok fe mutasala ve na église akoti vous allez passer à dire que vous avez ça yaya vous allez faire comme vous tirez la liste pour ça pour monter et comme une nyongo est-ce que comme une nyongo on dit dans le quoi nyongo et ça nyongo la promesse est une fait comme promesse. Une promesse faite à Dieu. Donc ça nyongo oh yo sale pas ina ça dit on est côté ici na nyongo ça les belé bosa à l'église d'amino bosa la ba fait beaucoup ça te le kangabino Bible ça ça malamu na mutu sala vete ke asala kwa kokisate de père que diable a kokisa na place na ye ebele ya munza mali makamonyo suko na zwa kamona formula po kasi mutu kwa kangama kwa ke eloko na bima ko na mutu ke kona na za manque de connaissance. Donc Nombre chapitre 30 verset 3. Nombre chapitre 3 verset 30. Nombre chapitre 30, le verset 3, j'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Lorsqu'un homme fera un vœu à l'Éternel, ou un serment pour se lier par un engagement, il violera point sa parole. Parce que ça l'homme pas ensemble. Ok, expliquez ensemble. Pour le matin, quelqu'un qui prend le bavé, on a encore un angle sous tata soto kolon lang. Muninga na oka. Muninga no ya. Tant que ça les qui ont été peut-être d'accord. Ils ont qui conscience na yo. Toque pas pour ce qui soit. Il agira selon tout ce qui est sorti de sa bouche. À quoi agir pour l'andisama na fait. Oya bimisaki maloba lobaki na munoko na ye. Amen. Amen. Est-ce que tu comprends? Soit Bible, toque papa. Genèse chapitre 31, non, chité. Genèse chapitre 31. Landa ba itapo na zo pesa. Genèse chapitre 31. Genèse chapitre 31. Verset 13. Genèse chapitre 31, le verset 13. Je suis le Dieu de Bethel. Jacob, Tamazuli Pambolé ça. Akima, Akena ko se retrouver na Bethel. Tama comment place c'est ici la maison de l'Éternel. Parce qu'à mon échelle kita, ba ange baso mata ba ange baso anil, baso kita. Dans nous comprendre message on a 4e édition. Un aveugle qui veut bénir une personne. C'est ça. Ayebisa ki nzamba sali fait liboso na nzamba. Alobi na nzamba soko saleli nga boy, na opeso boy. Siko awa, nzamba pese réponse. Yo kanzamba, nzamba alobi je suis le Dieu de Bethel. Na nzambe ya isika oyo. Toke pa blancha. Où tu as un monument. Et pas wapi oyo opakola ki monument moko. Où tu m'as fait un vœu. Oh wapi yo sala ki ekate le prometa kinga. Maintenant. Siko. Lève-toi. Tellement. Sors de ce pays. Et retourne au pays
au pays de ta naissance. Bezonga na mboka oyo botama. Kuna yana we Saou. Asune loko osala yote. À cause ya ve. Oyo sala ki oyo sisi. Nalobi cette fois-ci, je suis le Dieu de Bethel, le Dieu de ces lieux. Va, rentre là où tu étais venu. Na mboka oyo botama. Kobange loko te pour grand frère no osala loko. Te ponga sina simbi ve. Oh la kaki liboso nanga. Ndenge yo kokisi promesse, nenga pe na kokisi promesse nanga. Ndenge yo kokisi promesse nanga, nenga pe na kokisi ya yo. Ya ona se sande komoko, oh so kokisa promesse en Nzambe, Nzamba kokisa promesse na yo. Alléluia. Amen. Soit Job chapitre 22 verset 22. Pose au enseignement. Et on se combat tant que sous au bunda faut be logo au bunda. Job chapitre 22 verset 22 27. Job chapitre 22. Job 22. Job chapitre 22 verset 22 à 27. Le verset 22 à 27. Papa diga zawapi diga. Reçois. Pas blanchir où ça m'a camono ya yete. Na yebi que l'église mère c'était lui. L'église mère ça pas blanchir. Yeb tableau ça langa lecture. So petit frère na yali ay 3 points. Toke papa. Reçois de sa bouche l'instruction. Zwa na munoko na yo ningisa o ezo pesama. Aimez dans ton cœur ces paroles. Pe chana motema na yo maloba o. Tu seras rétabli. Bongo yo okozala okozonga lisusu ndengo zalaki. Tu reviendras tout puissant. Yo okokoma penza makasi koleka. Si tu éloignes l'iniquité de ta tente, Soki yo okabwani na masumu ya ndaku na yo, jette l'or dans la poussière. yoka likambo, yoka ekomi likambo ve. Zwa wolo na yo, bwaka mo na poussière. Yoka ve, zwa wolo na yo, bwaka mo na poussière. Toke papa. L'or d'Ophir parmi les colliures. Les cailloux de- L'or oya malam, kati na ba kayu ya torrent, na mabanga o efandi na kati ya torrent. Oh, so zongo ya comprendre na torrent, mabanga o ebima kuna, esa mabanga o elongisa David. Yes. Libanga bon elongisa David bosa Goliath ebima na torrent. Kayu wana euta na torrent. Alobi siko kwaka l'or na yo, or na yo ya bien wana. Or wana penza ya Ophir, tango na torrent et pa ba kayu esali. Et le Tout-Puissant sera ton... Orango chango na kayu. Kayu libanga. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Torrent eza ebimelo yama. Aïe. Or maya bomo c'est Jésus-Christ de De Nazareth. Nazareth. Est-ce que vous comprenez? Donc somme ta sali ve et pas yanzam. Azui eloko na ye, abwaki yango et pas Yesu Masia ya Nazareth. Donc papa. Et le Tout-Puissant sera ton or. Yoka pe nzambo aleki likolo na nyonso akozala wolo po na yo. Ton argent. Akozala pe palata po na yo. Ta richesse. Akozala bosui po na yo toko buaki kati na ye. Ah na moni mutu mwazo comprendre makam na oloba te. Alobi na mutu buaka or. Alobi na mutu buaka or na bakayu. Mais yawe nzam akotika ka or te. Alobi akozala or, akozala argent, akozala richesse. Toke papa pe akozala ni. Eza na bantu pe bana or, bana richesse. Baza pe na mbongo, me bana kimia te. Yes. Bana esengo te. Yo esko likambo toke papa. Alors tu feras du Tout-Puissant tes délices. Pe okosala yawe nzambe sengo motema na. Tu élèveras vers Dieu ta face. Bongo yo ko tombola liboso na nzambe longi na yo. Tu les prieras Oko sambela ye. et il t'exaucera. Pe ye nzambe tango buaki osalive yako exaucer yo. Yo kasiko loko. Quand est-ce qu'il y a boy? Makambo nyonso, sa richesse, akobakisela yo wolo, akobakisela yo argent, akobakisela yo richesse, si seulement au salini yoka. Et tu accompliras tes vœux. Tango yo soko accomplir ba ve na Ayo. Jefte tango azongi. Azo songa. Atala kaka boye. Na elonga oyo azwi
apundi bitumba longi oh le dieu de la Bible longi singa na ozonga muta obima na opesa oye tango azozonga azoyemba bazokumisa nzambe atana ndako ne muta obima ça fait unique asa Yesu na mwana musute kaka mwana moko ya mwasi kaka mwana moko ya mwasi Jephté aoki mutema passe aoki mutema passe mwana mwazoya azobeta tambour azobina or dans sa mwana wana et ça la passe na papa na ye oh mwana mwasi à d'autres termes je croyais que mutako bima wana et ça la moto sous so que ça kaka yo mwana moko ya mwasi un feu qui touche le cœur de Dieu et ça fait oh yo moko papa ressenti douleur. Papa Jean, tu sens il y a une douleur en toi, mais tu as la joie de donner. Mais tu sens il y a une douleur. Mais on dit regrette. Sans regretter, au monde en quel on a pété. Sans regretter, au vivre quel on a pété. Tu donnes avec une douleur du cœur. Tu sens que je donne quelque chose à Dieu. J'ai fait à Dieu. Et dans nos pays, ça comme mon dément. Nous avons senti douleur. Maintenant, on a regretté. Maintenant, on pèse avec haine. Car la Bible dit celui qui donne avec joie. Et dans ma aussi pour moi. Et namoni yosa pa mikato mosa na mabe douleur namoni mwana na mosali na boyona ni douleur na motema nakanisa ko mwana balisa yo mo te na bako mais so na peso pa nzambe o bota le soutien na sacrifice na lobaki na ko sacrifier yoka mwana no bitata o lobaki pa na nzambe ko changer te tikana ke ko déclarer virginité na likola ngomba. Pesanga 2 mois. Chiffre des chiffres à confusion. Confondre ma kanisa papa na linga ko zoa. Amati 2 mois après 2 mois à Kiti. Tango à Kiti. Ba. Alors c'est papa sur la qui. Il ne papa na lodi. Kete. Tango ke. Moi na ana ko se letza. Yo basi ko loko ta pasala. Na verset 40. Pas de temps dans chapitre 11 verset 40 verset souma. Balodi Mwana chaque année pamade ko sakisa ba fi kuti moko dimaki loi moko dimaki kata mboka na bango chaque année bana pasi nyonso ya mboka il faut basanga 4 fois par or chiffre 4 est chiffre présence ya ça il faut basanga 4 fois par an batengaka kokumisa ye bakeka kopesa ye honneur bakeka kopesa ye considération parce que nous avons ces valeurs, mais nous avons tout dit mon tournant. Sauf qu'il y a beaucoup de l'aime sous ta masse. L'aime sous ton magot, à l'époque, ils avaient un masse belé. L'aime sous ta masse, on était 20e femme. Nous avons fait ses honneurs, nous avons fait ses valeurs. Mais ça, par l'unité, il veut mon sel dans ma salle. Nous avons fait des efforts, n'était pas moi dans le moi, nous avons renommé dans le boca. Moi, nous avons fait des papa naïe. Moi, nous avons fait une femme, une fille, des valeurs. On va tout respecter. Bien, quand tu fais un vrai dans Dieu, et ça n'a beaucoup qui ça. Et Nzambe, en paix, ça au-delà. Il y a au moins que ça n'est pas une. Et ça, nous comprendre. Nous avons commencé à souka na ebisao. Na ebi koza na samoi. C'est l'autre pour na lelo. Yesu Masia Nazareth amona yo. Na suisi pour na ebisao bien au le Seigneur. Na suisi na ebisao. Tu peux faire un vœu à Dieu. On commence à la veille mon repas inanza. Peut-être que nous avons pour nous faire. Et on a veille mission salo réalisé une église son le outa. L'église au sambe le sala a fait plusieurs fois. Au kokisa ya moté et nous avons kanga. Si Dieu nous a révélé ces choses et ça va qui juste pour nous sont bien aimés. Rachetons les temps. Rachetons les temps parce que nous toi kosa nzam, on a même pas accès au kota lola. Parce qu'on ne se manque pas de Dieu, c'est que l'homme aura semé, il moissonnera. Au semani nanda kwa nzam. Au sala ba veille na sala boye o bila miso changer église o kima po sala vo ko kisate ala po so beta lisolo bodi na comprendre na te vie na ngebe baka boye oui parce que o sala ki promesse pas nza o ko kisate ngota bisi Jacob zonga na mboka na yo parce que ko kisi ve o sala ki pa na e na nzamba wana na bisi zonga na mboko botama grand frère na Esaü paso luka bomo o bomayote pourquoi parce que na nzambe na mona ko kisi ve o sala ki liboso nanga. Ils ont battu la salle même bavé pas tu vas quoi ça te t'as vu le bico fongola monoko mbangu mbangu te yo moi ça vie nanga
naso na kabwano na okufa na obalaka yo kaka boye lelo tika moi sango. Est-ce que veut on réparer déjà? Bamsou baza abasala ve o ebima lokola pacte à sang. Oza la pacte à sang. Bo katana makila bo melana. Mela makila to boya na te to boya te lobo anae. Mais makila on a tiré les autres réclamer yo. Na moni batu ba oya babala o simba te frère, ozo abasi e simba te. Obimisa maloba na munoko sala qui veut prometa qui veut c'est une promesse. Donc tu peux faire aussi à quelqu'un ou à une autre personne. Au sala ngozi. Ça o tikinga na kufa ngaka yo siko batika o mundo koma maladive. Okomo kanga bandoki nzoka yo moko mto sala qui veut o loba maloba soko tikinga na osala nini na kufa. Ya yo blani tika biloba loba. Ezamba ba frère so moni mwa mwasi akitoka komi biloba loba. Ba nyongwe bele ya ofuta mai to courant. Na moni le misuba biba pesie kaka. Montamo forfaitaire a futa. Ezana ba ve o salo kokisate. L'église songolo na mutu songolo lelo e kangayo. Mais il a rappelé que c'est possible nzamba réparer yango. C'est possible bien aimé ça la réparer na moment où ils ont la présence en nzamba. L'aime so sala en église na bino. L'aime so une église mo so longo kala. Mais les lezo réclamer. L'aime so loba pas mutu. Maloba wana parti wana malobo loba kana moment moko bozalaka un moment là heureux. O loba maloba moko le lezo réclamer. Mais nzamba ko yipe ko effacer yango. Mon na ténèbres zo condamné yo na yango mais nzamba ko salo grâce. Ya ona zo bondele sikoza. Le lezo likamba obengana ba démonter. Ezali kamunzamba zolinga zongsa mwana na ye. Ne loko monke komi pekiselo pas sepelate à cause de la foi où leke komi tanya ko tato la munene na nzamba. Bien aimé, c'est possible siko ça la veut pas ya nzamba. Olo ba nzamba ve o na o sala siko. Seigneur les a ve o na o kokisa mo mercredi prochain. Et couvrir ba venyon son na sala o na kokisa te na o na loba na oyo na telema liboso même ya iglesia. Même on a promis batu na réalisate le lezo memelanga ba retour. Ba loba maloba mabe po na loba kana kokisate. Okosa la ve mo epa ya nzamba. La douleur na moté. Olobi tata, peut-être je peux faire une enveloppe. Na ko pese lo songolo. Comme ça ba financer l'église, ba gérer on ba memangota pour na construire l'église. Et mbewana. Yo ke lo mawa. Nzambe wana kanisa yo effacer ba venyon so sala ko kokisa te lelo ezo bloquer ozo sambela bien ozo banga nzambe mes réclamations la nanga très ya ozo na tangu laita lo sambo lelo bi ezoloba eza malamu na mutu asala vete ke asala pa kokisa te de peur que diable a kokisa ne sika na ye. Siko ba ve oyo okokisa te satana kokisa ngona ndenge. Siko satana to réclamer yo. Yesu ti azolo bana ba yekoli mukomususu. Alobi na muni satana zoye pa inanga na mukana na Jean. Alobi na to banga yete po eloko na ye kati na nga ezate. Donc à d'autres termes, ce que l'on connaît zalaki bandeko, mbele wa moni nga Yesu Masia awa mbele na kweli boswa satana po ako réclamer eloko na ye. Siko yo satana accompli ça. Ve oyo sala oane lokone yango to bondeli azobi sanzame ana nyongo nanga ngana kokisela eve Bible lobi de père il faut kokisite de père que Satan a kokisa c'est biblique dans le livre d'Ecclésiaste yango na siko zobi sanzame ata Satan accompli ça yango ponanga tata na kati alliance wana nzela ya ve onga mona ndimina sala si tu peux le faire même aujourd'hui il y a pas de souci yaya tu peux le faire. La Bible dit ce que tu peux faire aujourd'hui ou tu te sens que tu peux faire aujourd'hui. Ne le ramenez pas demain parce que tu ne sais pas ce qu'un jour peut affronter. Tu peux le réaliser même aujourd'hui parce que demain appartient à Dieu. Mais si tu passes ça aujourd'hui, il y a même mercredi prochain. Et ça il y a veille à réparation. Mais que tu sens dans ton cœur qu'il y a une douleur. Ils ont même accomplir ozo sambelo zo yebi sanzambe ve yango na kombo na Yesu Masia Nazareth to sambeli pandake bayemi bazoyemba yo sanzambe ezala ve oyo ozo sala liboso na ye pona okokisa. Amen. Sambela sambela ya sambela.
Yesu. Merci. Oloba pamba te. Izalem sumo sala ve mais abosana na itata me. Satana zo réclamer na yango. Tango zolo bana moni satana zo ya. Mais nazo banga te po loko ne pa na ngezate. Bongo soki biso to ane loko na ya futa ve mongo pona biso. Tata ce qui veut dire ako réclamer ka biso. Na bondeli o tata. Tika réparation onde kwa zondima. Ce qui a moins qu'un comme tant oyo sepelité moi na wumela na même situation wana osana poso sana makamsio ngoke ko révéler makambo elala ou peut-être bosa na to ozo senti na tambo koloke asala ya côté sunga décision oyo na kama datoli na tina na yango na kombo na Yesu Masia Nazareth nzambalola le grand et le seul vainqueur ya Golgotha ne na kombo na Yesu Masia Nazareth na bondeli pe na kundima tolobi amen. Dans la psycho, fan des places aux arts. Le chef, le consommateur de la foi,
foi